Balobaka na poto. Yo buka legal te. Nga nayebi makambo wana te. Je mets ma main à couper ndenge motu moko aloba. Nayebi makambo banda nakenda poto, bomwana na ngai ti nazongi boye, ata bonbon ya pamba ngai nayiba te. Et puis ngai nasombaka, et puis ya likambo ya éducation, ata bonbon nayiba te na poto. Ngai aza bien rambo te, ngai komona ngai Del Piro Mantuba ya mpe. Te, nayebi na ngai ye bien, parce que ngai aza bien rambo te. Elobi te ngai na mpe esalema mpenza dans le passé ke tozwa mpe mwa ba esalema mpe déjà, peut-être toyokani te na likambo besongolo pire pire na ngai, eza nango normal donc. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende. X Bas Marandura. Frank Semai. Ya sika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie. Restaurant L'Orangerie kuti ya kusia balala na spécialité na bango, poulet au makala. Poulet au makala, Suka nelengi. Basuki wana te. Olingi kolia bio, yaka mbangu na restaurant L'Orangerie. Na service na bango, cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo, nyonso ezali. Kote masanga kutu bosana e, mpo nyonso ezali, ata kutu masanga ya pompe bazopompe mpe ozomela ya malili. Otuni nga adresse, eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Ebongo chaque samedi, la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. Bonjour Paris, bonjour monde entier, bonjour de vrai de l'anglais méga star de la presse congolaise, je vous salue, vous êtes branchés partout dans le monde. Là, vous êtes partout dans le monde. Moi vraiment, je vous aime trop, je vous embrasse. Et de vrai, dans la soda, ba fofo de Gloria Olangi, ba soda de Gloria Olangi, banzo, il n'a pas mbote, banzo, il a besoin partout, n'a pas mbote. Je profite pour dire merci à Yaouli Mouché, le véritable code. Jojo Ngondeme, la terre avantageuse, merci pour le cadeau. Désolé, joyeux anniversaire encore à toi. Désolé, mon agent privé, ma mère Méline Zemba, tous Pépé Lambetolo. Yale Dynamo, merci à toi. Fabou Senseka, le boss américain. Malolo, yebiselanga Victoria, joyeux anniversaire na ye Victoria. Et si Kazali, notre petite sœur. Merci aussi à Fabou Senseka, le boss américain. D'autant déjà du tête à don de Dieu. Gauthier Mascate, l'homme idéal, ingénieur de banque. Je vous salue. Je suis dans la commune de la Gombe. Na Prince, il y a Prince, il y a 30 juin, Boyebi. Non loin de la cimetière de la Gombe. Wana donc on a cimetière à Gombe. Et so akunda kunda batebele kuna ming balala kuna kemde bakomara. J'étais comme vous, hein, bakoma ming, j'étais comme vous dans le cimetière à Gombe. Je suis venu faire quoi? Recevoir un homme reconnu dans le monde de la musique, un homme reconnu dans le monde des stylistes, le monde de Marambebele. Ça fait longtemps qu'il a quitté le pays. Écoute, tant que Kendara Poto, ngana na botamité. À Kepoto dans le mois de août 1989. Toi, septembre, octobre, ngana yo botama. Après 2 mois, ngana botami. Depuis que c'est la première fois à Kinshasa. Mais moi, je l'ai connu comment? Azaki mtalo ba papa Wemba de Koffi Olomide de King Kester. Mais je n'ai pas compris directement, on comprendre été. Parce que grâce il y a le Vito parle, méga star Gloria Olangi, nde to linga to yeba. Il s'appelle Del Piro. Il est déjà Kinshasa. Bon, moi, on a photo na ye, bobi qu'il est. Bon, on a déjà monde des autres circulé, ba photo sur les câbles internet, il est avec moi. Il est sa père, Toyeba. Azara vendeur de Zabi, ayi ba rappelle ba boutique, to solongo est là et là. Del Piro. Bon séjour à Kinshasa. Merci, merci Gloria Olangi, merci. Bienvenue à République démocratique du Congo, mboka etika bakoko. Boni. Ouais, ça va Gloria Olangi. Boni, on trouvait qu'il ndeni. Ouais, na sepeli na kini makasi, eza ndenge tokanisa yango te. Mokanisa ndeni. Tokanisa. En fait, naza kobanga makasi koya wana, banga bane tokanisa, omoni kuna eza boye ba kuluna, bon, bana ya mona ngapi na kuluna te, hein. Comment kini eza bien, voilà, ça va. Yo kini sera Zaïre. Tala kaka. Yo amona Zaïre. Danger. Où est-ce qu'on a Congo? Comment Vraiment. trouve? Olobi? Comment trouver une différence entre Congo et Zaïre? Bon, la moni que ba avance ezali quand même, ba avance ezali, technologie, ba mebele ezali, eza positif. C'est vrai que population eza mpe na mwa ya difficulté ebele, mais il y a quand même des aventures, il faut tout encourager. Un mot à dire à tous tes amis qui sont en Belgique, ozo manquer bango, toute ta famille aussi, eh, baninga na yo, ozo manquer bango, un mot à dire na bango balando na émission na, c'est la première fois que na yamba. Bamasa na nga nyonso ya Belgique, ya France, ya Hollande, ya Londres. Na Londres d'abord, ya Boga leader. Ah mon ami, ya Boga leader mon ami. Donc yo moni nde tosololaki nakomi sur place. Là totourne na Gloria Langi. Na Belgique, Blaise Mokio Drone, mon ami. Yo tozali noku na aéroport, tu m'as accompagné. Blaise Mokio Drone, Joe Francisco de tous les temps. Pajou Simba TTC. Poto ezalaka na bakolo nango. Pajou Simba TTC. Serge Palmi, mon ami de tous les temps. Ah, Serge Palmi, hein, de Royal Jojo Ngonda. Danger. Serge Palmi, mon ami de tous les temps. Donc, Gloria Olangi, voilà quoi. Voilà, toyi toyeba. Elo ni osana kini. D'abord, naye mpona découvrir mboka na nga oyo nayebi lisusu te, mais en même temps naye mpona na lancer deux projets. Deux projets. Projet liboso eza ya création ya maison d'habillement moko sur place na ville awa, parce que nde oyo to annonce nga na émission, tolatisaka déjà bagrand ya musique na biso. Tobi pourquoi pas to installer maison wana na kina awa, au lieu bayaka kaka na poto kuna. Sur place awa bakota mpe bapièce oyo ya qualité oyo ya poto awa sur place. Na maison tokolance awa ezala kaka ya marque na biso Pirins te, eza bamarque nyonso, baNike, baVersace, baDolce Gabbana. Voilà, na maison na biso mpe babiloko to ekozala, baYohji, tout ça nyonso ekozala nango na maison na biso, bakoretrouve yango kuna. Mais marque na biso nde ezala peut-être 50% ya baproduit oyo ozala na kati et le reste eza bamarque mosusu nyonso. Voilà pour projet liboso. Tozala toloba no premier projet wana. Tu trouves que c'est facile venir à Kinshasa kosala boutique po ngwanzo ekoma wana 10 $ wati polo 5 $ ozomi balo mpe ekoma nango 3000? Nde yo osalaka. Te, nde naobeta lisolo nde kini ekoma. Nga asala yango te mpo nga vraimen naza bo nayebi ke yo oza déjà oyesinga do elinga deya bakoli na nga na mare elingi obake bana poto tozwaka deya mpa na bino. Mais na kino mobe ana kina awa ayebi zandu 4000 francs. Parce que yo obeteli lisolo kotia boutique na zandu mpo bana basomba bakofi kaka baministre bave na biso, baRoger Niwa kani bakota baya wuli musheni to bapauvre, ils ont pas besoin kota baboutique wana osala. Te, moni sikoyo ata na poto, bato nyonso te bakotaka partout, eza loi ya nature, bato nyonso te bakotaka partout. Marque na biso Pirins Couture to boutique Pirins Couture eza haut de gamme, eza mpe na mwa catégorie ya bato mpe bakosomba, eza babiloko baproduit de haut de gamme ya luxe, eza mpona bato nyonso te. Mais on a tenu compte de bato nyonso mpo eza baprix moko quand même abordable na moto nyonso, mais eza baproduit ya haut de gamme. Po lolwa asalaka eloko esimba ti aye nango boye, moto aotalaka ll, ah jean 200 $, aya ya zando eza nango 10 $, akoti zando moto ezotulusa bino. Chine ebebisa déjà marché. Bref, anto omonaka basapeur ebele baota poto basala baboutique na kini te, comme Patrick Meka, Ombre Jaune, saper, mais asalaka boutique na kini te mpo na kini osobi buso mo 15 000 $ na poto na yango awa akoka kosombela yango ekotulula boutique maison ya cher, en plus okangi mpe maison. Moto ozoswane oyo aza intellectuel, moto oswane oyo aza intellectuel, moto mpena oswane oyo aza intellectuel, elakisi kata moto ya mayele. Nauta koloba tout à l'heure ke naza na master en communication d'entreprise et relations publiques. Elakisi nini? Elakisi ke mpona lancer produit en tant que professionnel, tosalaka étude du marché, parce que omoni business nyonso erépondaka na loi ya offre na demande. Soki osali étude du marché, otali étude ya faisabilité, omoni ke non, voilà, à propos ya étude ya marché nasali, soki ezaki Afrique, soki ezaki na Congo, na Afrique, omoni gola olangi mpo biso baoyo toye awa to encourage bato baninga ebele baokanisa lokwa yo boye, bakanisa mpe ka lokwa yo na poto, balembaka koya kosala makambo mpo balobaka na Congo eloko esimbaka te. Non, ngai na kosala différence awa. Basociété ebele ya batelefone bayaka kosinstalle awa, basim oyo tosalela mikolo awa eza basociété ya baétranger, basinstalle mpe awa, bavandisa makambo. Donc il suffit de bien faire les choses, kocanaliser, babenga yango ciblage, kosala ciblage, population nini ozo ciblé, banani bakosomba. So osala yango bien, étude du marché na faisabilité, glo ya ose retrouver et puis ozali wana. Donc voilà. On comprend te moto mayele elingi oloba ni makambo bilamba. Moto mayele elingi olakisa keno biso nyonso toka ndenge moko te. Bango baka ndenge moko te. Et puis nga aza sapeur te. Yo sapeur te, yo oza nani kasi? Nga aza businessman, styliste, modéliste, nalatisaka nde basapeur. Oyiba te. Olobi nini? Yo sombaka, moyibaka te. Oyoki suta na bandela. Te, bandela mpena mpona ozoka bien te. Yo sombaka na bandela wana bolobaka na poto. Yo buka legal te. Nga nayebi makambo wana te. Je mets ma main à couper ndenge motu moko aloba. Nayebi banda nakenda poto bomwana na ngai ntina nazongi boye, ata bonbon ya pamba nai nayiba te. Et puis ngai nasombaka, et puis ya likambo ya éducation, ata bonbon nayiba te na poto. Eloko na ngai aloba boye, biso nyonso toka ndenge moko te, biso nyonso toka ndenge moko te. Kozala sapeur. Eza mabe te, mais eza moto, eza badélire banyama. Nga soki naleka niveau wana, est ce que oyebi sapeur ya liboso ya Congo ezalaka nani to ezalaki nani? Papa Wemba, Kinke, Papa Wemba ya mibale, Papa Wemba ya mibale, King Kester Emeneya. Siko bato wana nyonso mibale wana, bato wana nyonso mibale wana bazakolata na pire epa na ngai te, epa ya entreprise na biso Pirance Couture, mpo eza ya ngai te, eza entreprise, nga aza représentant ya marque wana sur place. Bazolata na Pirance Couture. Omoni sikoyo, soki bato lokola bapapa Wemba, King Kester Emeneya, baKoffi Olomide, baFélix Bazekwa, baprêtre tout oyo boyebi, baFabregas, baHéritier, babetaka to babetaki mpe yango. Sikoyo nani akoboya? Mosala ya injustice, bamosusu batisaka bango bie, bamosusu ebima lokwa ya bango te, mosusu ebima lokwa ya defi, bamosusu alatisi chaussure mais eza ata 40, mais eza 43, tomonaka eza ya ye te. Bamisa mosala bango bon mpo ani? Wana neti nani wana nazoyeba te. Te, bamisa mosusu omonaka bongo, alati na lokwa oyo olati ke bamonaka eza ya yo. Mpo olati vraiment temps bangelingeli, c'est bon, mikolo ezo régner. Yango mpo beti. Yango nabeti na lunette, ezake yango ezo régner. Sikoyo omonake moto so amona bake oyo eza ya yo. Mwa misa mosusu alati elamba marque na bino, mais emonaka eza ya ye te, bodefisaki nsima ozongisa na ye. Bon, sikoyo bamission wana, sikoyo oyo ozoloba wana, nga nayeba yango te. Te, bamission ozoloba, nga nayeba yango te. Mo bamission ezalaka mingimingi, mission so alingi aya epa na biso, ezalaka par rapport à ye moko demande asali abi: bon, nga mpo na clip na nga nalingi eloko moko boye. To mpe tokopropose moto eloko, eza eloko ata ine te. Soki alataka M, tokopesa ye M, to ata XL, topesa XL. Tokopesa moto eloko ya XL te alors que moto alataka M. Gloria Langi. Ça, c'est le premier point. Hein? Je le reste, on va en parler. Deuxième point, osali na Kin. Deuxième point, na yena Kisasa poto monter groupe musical moko. Il faut dire que ah, ah groupe musical. Ok, bien te. Château Ibsano Bandela. Obi. Te komonter groupe musical na Kisasa. Oyo komontele motu groupe musical? Naye komonter groupe musical na Kisasa. Yo moko? Yango osala biso nini? Parce que na parcours na ngai, baoyo bayebi nga, bayeba nga, bayebi ke kala nazalaki na loyembo, natikaki yango mpo na université na me concentré na baclasse. Et maintenant là, nasisaki classe na nga na université, nakomaki producteur de musique. D'ailleurs, j'ai eu la chance de produire pas mal d'artistes ya minene ya mboka na biso oyo MC bino boyebi, toproduisa bango kuna na poto. Et ecréaki nga problème moke na foyer na nga, mambo ya, bon, ya vie privée na nga, na kobeta yango te, mambo ya musique, mama musique. Mais natikaki musique. Sikoyo madame na ngai oyo tozani mpe sur place na Kinshasa, BBCLK, tozani mpe na Kinshasa awa, a se lancé na musique. Et comme moi naza mpe moto ya musique ya kala et que nazalaki producteur, je m'y connais, je connais ce monde là et que je suis manager de formation, totali concept moto monter groupe oyo nga na koaccompagner mpe comme chanteur, mais aussi comme président ya groupe na management nyonso ensemble. Pour ce faire, ça fait plusieurs temps, plusieurs mois que tomonta déjà structure moko musicale ana Kinshasa. Groupe na biso komona yango Next Time. Surtout tout à l'heure ozala na occasion osola na chef d'orchestre na biso, aya explique mamona boye ezolekelo. Zala longa no lunette mpona ede bala poto. Na Kini azali mwa komi nini? Na Kini avandi na Lemba. Na Lemba? Oui. Outi na siko esika mabe mpe kaka, tuna siko mpo ya nini? Mpo ya nini? Ese obi ke misato ebima na Lemba esimba te? Ya solo? Bino kuna bino makambo ya classe, obali makambo ya classe, c'est bon. Ntange na 10 mis 3 mis obi kaka na succès na Congo abima na Lemba. Omoni, la opesi nga âge na, la opesi nga âge na okobotama na 89, na comprendre que mambo ebele ya musique ezo échappé yo. Te, ezo échappé nga te. Na répondre question na musicien moko ya monene oyo abima na Congo, eza Koffi Olomide, aza mwana Lemba. Mais ye moko aloba yango te, oyebi moto olobi yango seke yo nafeka bobebani. Oh, bien na ngai ya kati. Te, bobebana makambo émission notindeli ye aloba makambo Lemba te. Bien na ngai ya kati. Ye kuta aloba yango, olingo momemi na Lemba, tomemi ye mona wape ve na ngai, ve na ngai pa kati. Lemba. Siko mibale, deuxième. Nga bamusicien ebele nayebi te. Oyebi te? Bamusicien ebele nayebaka te. Oyebika Virambo? Nayebaka Virambo, nayebaka te bana Lemba. Musicien monene, Jean Goubal. Monene aza succès ti lelo. Yo, en fait, musique. Je parle de succès, on parle de toi chaque seconde, minute. Jean Goubal na succès, badakumuda new mwana. Dakumuda bongo na motema, tika mama musique. Oui, mais babengana na orchestre na yakoma pasteur na aide. Obina ntango bakombo ya bato. Monene. Oh, mais monene, en fait, oyebi ke monene selon le goût et les couleurs aussi. Eza mpe selon bagoût et les couleurs. MC yo omona bango mokie, mais ngai namona bango monene, bato na ntangi wana. Siko balimbisa ngai, jo Dakumuda bongola motema, moto boso ya mbaka ezalaka nga mpo abenganga mbango. Mais obenge mokie. Selon bakinois. Siko tunanga nini? Yebisa ngai oga. Mponi bino? Biso banani? Bato bozalaka makambo ya bilamba, bozalaka kanda bamusicien. Bon, nayebi te bato nini oyambaki, peut-être bazali na kanda. Nakotangela ota mibale. Tanga na. Mpe nanga Chancelier Denis, honorable. Mon vieux de tous les temps, je le salue d'ailleurs. Est-ce qu'azali tozali kutu lelo? Akoma musicien, abanda na biloko. Mon vieux de tous les temps. Mpe na biso Titi de Valois. Fuma Mputu, grand prêtre. Abanda na babiloko. Onclino, Onclino, mbote esika ozali. Papa Golbi, Golbi, je te salue, là tu es en France. Abanda na makambo, akoma musicien. Mpe na biso ayemba mokili compliqué. Mokili compliqué. Ah, la, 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 la. Nakobakiselo mpe suti. Abanda na makambo. Nakobakiselo kutu susu. Abanda na makambo oyo. Eza na silisa. Abanda na makambo oyo. Bino bato bandaka bilamba so boko bamusicien esimbaka te na baparolier. Soki okomi kaka musicien, esimbaka te. Preuve ane Wazekwa, banzembo topesa Kofi, nzembo ni ye moko ayemba koleka nzembo apesa Kofi. Ah bon? Oui. Tu peux me répondre par rapport à cette question? Omoni lelo na Congo awa, bon, omoni otouche côté moko boye. Nalinga na touche na poloba okaza lobela touche te. Otouche côté moko boye, il fallait moko touche te. Mais omoni, mon vieux de tous les temps, mon vieux de tous les temps, Félix Wazekwa, monstre d'amour, banzembo na ye nyonso esimbaka. Banzembo na ye. Bagénérique to banzembo? Nalobi banzembo na ye nyonso esimbaka, na bagénérique na banzembo ya rumba, bagénérique na banzembo esimbaka. Toyoka bacomplexe, toyoka banzembo bacomplexe, baprès l'amour, batexo, banzembo eza ebele oyo bato bina esimbaka. Nayebi te, wana problème personnel. Wana mpe vie nanga monstre d'amour obika po aka leo dimanche bato azalaka na boulevard te. Naluka te bashege bembelanga ta mpo na memaka bango baya mobongo ayemba ta nzembo moko oseka koseka te. Monstre asilika efuna na leta amakasi na leta. Bayembelanga nzembo afe monstre, bayembelanga na mosusu fimbu fimbu. Après l'amour, oyebi yango te, texto. Koyeba, attends, koyemba. Yo olingo olobangaka nde mwa wasi koyebisa te. Émission na ngai okokomisa ngo yo ndenge. Merci, vas-y. Ma question eza ya ngai. Vas-y, vas-y. Koyemba nzembo na kotambusa mikamera lokola miniti mosusu otunika mutu nzembo akofile bisiko ta commentaire baesclave, mutu nyonso akommenter. Papa Wemba kutu, grand prêtre, aloba mauvais souvenir na nga Olangi eza album na nga maître de l'école. Preuve ane lelo papa kenda soki otie 10 personnes bayebi maître de l'école amosu nzembo moko zali na mwana mvoi mae kosanga. Sikoyo yo na mondo omo teke oyini oko koperdre kaka mbongo na oloba ave nanga chancela perdre aka mbongo na mondo. Eloko nazolemba na koexpliquer oke ngai na mambo oyo naza profane te. Na mambo oyo nakota mingi mingi, bato bakota mambo oyo un mosusu bazali baprofane. Elakisi nini? Ngai na mambo ngai aza teke. Moi, j'ai commencé chanteur, c'est-à-dire, et puis nayembaka ya baventure te. Na bandeli nayembaka pene ya bagt. Omoni bato nyonso totanga, bato to otangi wana, bamusicien nyonso ya minene, bamusicien to ya minene otangi wana, tozalaka na bango ntongo midi mpo tovanda na bango, toyembaka na bango na coulisse boye. Bayebi bango, baokamwa te. Peut-être yo moto ozokamba bango, baotala ngai boye, nde naoloba boye, bayebi ke non, ye deux fois te. Masta na ngai Soleil Wanga, nde masta na ngai, mon frérot Soleil Wanga, Lola Mwana Digital, mon ami, Lola Mwana Digital, mon ami, tovanda na ye na Belgique, tozalaki na eshenga na palais bamois et de mois. Ayebi mamo na oloba, donc bayebi mamo na oloba. Moto na ngai JDT Molope, papa Popi, bayebi mamo na oloba. Donc blague te, nayembaka mpena sérieusement. Danger. Nayembaka mpena danger sérieusement. Kotunanga nini? Musique ya Congo, koyemba danger ezalaka lisusu te. Ekomi na problème nini musique ya Congo, papa? Ba DG etondaki oye na retard. En tant qu'expert to ozobango en tant qu'expert, en tant que ozobango en tant que nani? Olingi olembisanga mpo wani? Yango nazolinga na ye, bozolobango en tant que nani? Oye na retard. Te, na 21e siècle, Olga Olangi, mpo ozala na information, toyeba makambo, il suffit pas d'être sur place. Omoni, na 21e siècle, mpo oyeba mambo eleka na Congo, mpo oyeba mpo na ya, j'ai eu toutes les informations possibles avant na ya. Donc nayebi ede mambo elekaka avant na koma. Naza obligé oya oyebela yango wana te, nazela koya oyebela yango wana te. Ezalaka ndenge wana. Na ndenge ba. Na ndenge ba. Oye na génération mo boye, nayebi te so sikoyo bamiso balobenga o styliste, moto ya bilamba, collègue, parce que oyeba okuti yoka na ntango okenda poto na 89, Fally azala te. Tokende poto na 89, non, ede yoka. Merci, vas-y, vas-y. Fait Richard de Poule azalaka mpe na Wenge te, Fally mpe ni Quartier Latin, ni Soleil Wango otangi komo, ni Lola Mona Digital, Yogo Ngwaka. Na continue susu? Vas-y, vas-y. Na continue? Continue. Ntango okenda poto, oyebi ke academia epanzanaka te, oyebi. Nakosi? Te, okosi te. Bazalaka mpe na quartier na tete na 89. Kotunanga nini? Yo ye na temps oyo Fally Ipupa, 12 ans de carrière, expérience ya ye moko, Ferre, Chair de Poule. Bouro asali orchestre esimbi te. Lola mwana asalisa yo na masta na yo Lola yogo asuki na Zaiko. Nakosa batata Zaiko. Aza na jeune. Na memo lisusu. En tout cas, Glo Lola. Zela te, ezala silisa nde na faire comprendre yo. Siko lelo toza génération ba Fabregas, ba Leboga, ba Debrick, ba takutu bébé Chanda. Ntango okenda poto, bébé Chanda président ya mbaka ete bébé Rico lelo abunga. Innoss'B aye génération ya suka Innoss'B. Soki oyebisa ngai, yo ye na temps oyo omona te ke osana oka bato mal à l'aise na monde ya musique kosaleka. Siko mambo nyonso oloba na musique ezobalana te. Ezobalana parce que nano oza na bafani. Olobelanga baquestion ya yo, baréponse ya ngai. Natiki yo kasi. Mambo nyonso oloba na musique eza rien à voir. La musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Et l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Définition ya musique yango wana. Sikoyo, musique eza nini? Eza stratégie, musique ya bien, na stratégie, musique ya bien, na promotion. Biloko wana misato. Eza loi ya nature. So respecter biloko wana misato, musique esimbaka kaka. Donc nayebi te bato oyo tu baleka wana eza temps na bango. Basala oyo basala, parmi bato otangi, bao basala mpe succès makasi bazali, bao babeta mpe musique bi bazali. Biso mpe toye na ntango na biso lelo, tosala mpe wa biso temps. Et nazwi yo comme témoin, nazwi yo mpena comme témoin, nazwi yo mpena comme témoin, nazwi yo mpena comme témoin. Totunana kaka d'ici là. C'est l'ambiance, tu vois Kinshasa na biso, ça va tambola, ça fait du bien à Kinshasa, boulevard du 30 juin. Voilà. Azwi nga lokwa témoin na ye. Nandima ozala témoin. Eloko ya sikoyo eso na monde ya musique etikala ozala te po obika yo otanga mesa ndenge bakotanga. Eloko ya sikoyo na monde ya musique congolaise oyo ezalaka te, la musique congolaise etikala ozala te, eloko ya sikoyo biso. Natanga, me natanga musique te. Voilà, natanga, me natanga musique te. Eloko ya sika oyo nakomema na musique na biso comme plus value, nde balobaka na français plus value, ezalaka nalingi musique oyo nga na osala. D'abord, faut na préciser que bamusicien na nga oyo nazolinga na recruter eza plus bamusicien professionnel oyo ya ina. Babilocoste. Nalingi vraiment bana plus, bana ina. Nalingi plus bana plus, nalingi plus bana ina, baprofessionnel. Et puis saxo oyo bato babosana, saxo na bafanfare oyo bato babosana, nalingi nazongisa yango. Moi nde babenga yango section cuivre, ndenge ba OK Jazz ezakobeta kala. Section cuivre nde OK Jazz ezakobeta kala, basaxophoniste batelemi awa na molongo boye, bazobeta na bainstrumentiste mosusu na nsima. Eloko nazongisa su na musique yango wana. Ngosa na musique yango wana, sans orchestre nde bato bandolataka je te po yo moko bilele. Tu as tout dit, Olga. Sikoyo. Gloria Olangi, désolé. Ce qu'on a faire comprendre eloko moko, promotion c'est bon, musique ya moke etambolaka na kisi wasir na nganga no mo mpo nganga poto na musique ya Kongo asimba te. Foke eka bakisensu baselembau banini po tozala motu no mo balandela makambo na ndenge akuzu yo soki oza monde ya Nzambe. Wana soki eza bongo mpena moto yango ezala yo. Na ndeni? Soki eza mpena bongo, soki moto yango ezala yo. Moto wana nga na ndeni, faut expliquer bato. Te, wana tosolo yango. Te, tosolo na caméra. Soki eza mpena bongo, moto yango, soki moto yango ezala yo, mpo nga nakwaka na kisi te. Yo loko oloba boye, soki okwaka nango, donc soki moto yango mpe ezalaka yo, yo bosala yango, bosilana na bato na kisi en vue que groupe eke liboso. Soki ondimaka kisi ezalaka. Te, nga ndima yango te, mpo bamusicien nyonso ya minene oyo na fréquentaka, nasalaka mambo ebele na bango, namona kisi. Yoka batémoignage na bango te. Te, nayoka te, nazalaka na bango. Par exemple, vieux nanga Félix Wazekwa, nazalaka ne ntongo, midi, pokwa, mon vieux de tous les temps. Tosalaka ne baprière, tosalaka ne baprière, todéveloppe. Namona ata kisi moko te. Vieux nanga, vieux Bokul, Papa Wemba, nazala ne toliaka ne totambola. Naza mposa nakota na badetail te. Nano bavieux nanga pena ya kati, nayebi makambo naoloba. Oyoka te ke bamona motu moko na coffre nini ebembe? Te, nayoka te wana, nayoka te. Ozala basera na olala pongi. Te, nayoka te, nayoka te. Eza nayoka soki te ezalaki, eza faux, parce que nandimi te ekisi moko ezaka moto atambola na bibembe. Et puis biso bamusicien, biso bamusicien, toloba mpona kotamona biso bamusicien to biso baartiste, tolingaka mpena buzz bongo. Tolingaka na biso keno bocréer eloko moko boye awa po esalaka ki balobela ngai, mais en réalité moto eza nango bongo te. Arrête, eza nango bongo te. Ça fait plaisir ya Kinshasa. Ah, Kin la belle. Ah, voilà, poto bo manqué ambiance vraiment ezoleka à Kinshasa, boulevard du 30 juin, non loin de la commune, non loin de cimetière de la Gombe, voilà. Oyo tour de Kinshasa, les tours de France. Voilà. Tour de la Gombe. Vraiment elenga Kin yango oyo, ça fait vraiment du bien. Bamonte boso basikisa na nsima, baotambola bien bien vraiment na nsima na bango ambulance to soki akwei, bakotize na kati. Bon, comme ça basalaka mpo bala mosusu. C'est l'ambiance, hein. Toi, dimanche, na boulevard du 30 juin. Ça fait vraiment du bien. Vraiment. Ça fait vraiment du bien, toi. Bonde ezalaka quoi. Voilà. Kini eza goût bandeko, boya kini. Alors oyo yango komobenga bayaki bato ba député, toi bazotambola bien vraiment na baservice na biso bazotambola lelo à Kinshasa na boulevard du 30 juin. Je voulais nanga loba so nini. Loro bike bibo bamisi bolingaka buzz. Est-ce que monde na lelo ya monde na musique ya yala tele kaza te. Okofanda mpe kaka misama aleka nobungela yo na niveau mo osupporte mo na misama aleki depuis oza eloko te okoka yango. Ezali kama éducation. Musique etanga te. Na makambo nyonso faut différence ezalaka. Musique etanga. Biso sikoyo tomema musique ya bongo. Une musique intelligente. Vera Makuta mema yango bongo. Nga aza bien Rambo te. Nga komona nga Del Piero Mantuba ya mpe. Ozongi kaka balobaki ke oyebi ye bien te. Te nayebi na nga ye bien. Parce que nga aza bien Rambo te. Elobi te nga na mpe esalema mpe dans le passé ke tozwa mpe mwa ba esalema mpe déjà peut-être toyokani te na likambo besongolo. Pire na ngai eza nango normal. Donc musique eza na ba réalité nango, c'est vrai nde ozobake moto akobungela na nini oyo, mais ngai musique oyo nalingi naye nango eza musique ya genre wana te. Eza une musique intelligente, musique mon scène. Moto mo déjà alobaki oyo musique intelligente, héritier. Eza mot français, oui, héritier d'ailleurs. Bon, héritier napesi ye mbote esika azali, héritier mpe motu na ngai tosolaka bien. Donc nalingi musique mo intelligente. Soki alobaki mpe musique intelligente, c'est une bonne idée, elakisika aza na bainitiative ya bien. Tolingi musique moko bajeune lelo tobeta musique moko intelligente, ya kofinga te, ya classe, batexte moko ya bien, bacomposition moko ya bien. Bamisato bakima bato nyonso oyo bandola baki basundolo po okoti cope na bango. Eza problème te. Bakomama boye Delpire aujourd'hui na Pullman. Toya koti makambo toyanga fronte biso tolakisa ye 12 ekoma beta matina bachaîne. Ah bon, bino bofonctionne bongo? Oyebi te. Bofonctionne bongo. Oyeba na chaîne botiki générique nokuti bafina yango. Bon, toyekolaka 12 yango na Kisasa. Yani 12. Voilà, 12. Toyekola 12 na Kisasa. Etambola bongo. Toyekola 12 na Kisasa. Likolo na se ekoya te. Mama etambolaka na mambongo, toyekola 12 na Kisasa. Oyo mema musique ya mbongo nde bongo. Te, musique ya mbongo te. Ezalaka keno 12 toyekola na Kisasa. Poche boye. Mama etema mambongo. C'est qu'on dépenser. Bon, on bafina kuna 12. Toyebaka nde tosala. Et puis nde toza boye, toyebani na biso, toyebani. Toyebani, toyebani ici Del Piero Mantuba MP3, toyebani na biso. MP3. Toyebani Gloria Olangi. Toyeba maintenant tu es à Kinshasa, ça fait une semaine. On répétait wapi? Ouais. Pour la programme mouvement. Chef d'orchestre. Chef d'orchestre na nga na directeur na nga ya mouvement ye wana. Directeur alati bilele. Directeur abeti deux fois te déjà ana temps pour il faut alobelaka déjà mama mouvement. Directeur. Ah, directeur ani faut expliquer biso bien. Directeur ya mouvement. Mouvement, directeur bazala ebele. Te, mouvement ya mambo etali ya bureau etali département ya ye peut organisaka ba événement, ba concert événementiel, tout ce qui est événementiel, ba conférence de presse, banini événementiel, le directeur. Ana problème pour pas gérer presse aller surtout presse internet. Chef d'orchestre, bon, oza bien. Kitoko. Je me présente, moi c'est Giscard Cabriolet. Depuis quand Diego Kao, pour biso toa descendant, Yeme MP3 del Piro Mantuba, impresario Montagrada Amiral Azuda, mon président. Vous pouvez exister déjà parce que tu répètes déjà na Kini. Oui, avant que tu prêtes à Kita, sous recrutement nanga, na sala qui recrutement, nazo continuer ko recruter, toza chaque lundi et vendredi na extrême campagne. Ah, personne vient lando Batibuka. Des gars, toza wana napesi CG Costa Kabwika le patriarche de Kikolo extrême, le Randi et comment extrême. Et comment est extrême Randi. Donc le mouvement se comportait très bien à merveille. Nous avons toujours l'idéologie MP3 del Piero Mantuba. Chef d'orchestre. C'est ça. Zana et deux. Chef d'orchestre. Chef d'orchestre. Gloria Olangi. Balinga de batia banzembo basada ya makaba 10 match. Balebe butu bala ba marché. Bakakol déjà yo yebo chef d'orchestre na 2018. Omonteke obunda bitumba mo okoka nango te. Te mbangu mbangu pema. Biso tokipa. Pesa mbangu mbangu pesa munoko. Faut finge belé, faut lo bebele le roi Mark House. Nga na yebi faut boulot ebele po sans boulot ma plein. Merci. Biso idéologie ya MP3 del Piero Mantuba. Merci. Impresario. Taka moto ali atoni aza na jalousie te. Ofinga nani? Ozokipera ya yo. Merci. Merci beaucoup chef d'orchestre la TV. Tolobela vraiment. Eh, mon directeur de bandi de bilamba bosoko no kata biso hein. Babonga coupage. Oh, kata bino ndeni. Babonga coupage. Ah OK. Yo kasi nini pe mususu. En tout cas vraiment. Mais comment babonga coupage na biso bo kati. Te, to kata te. Boulot eza boulot, ba faire eza faire, ba mbongo ya coupage, ba mbongo mususu ya va mususu mususu. Donc to kata. Tu trouves que eza facile na monde oyo na musicien bosali groupe boselo moi parce que tu trouves pas qu'on dirait eloko ebandi ba mama pasi nde bandi. Bon, eloko tout na bandi ezalaka toujours kaka pasi et puis. Bo esengo ekomaka nango, mais nayebi ke epa depuis koma masolo abezali. Mo Belgique okima te. Oh, okima te po ye mo eyebi. Nayebi nano te motema na yo. Ayebi depuis 80, nayebi depuis avant nakende poto. C'était déjà mon ami depuis 89, depuis mon ami d'enfance, c'est mon ami d'enfance. Kolanda nzoto te. Mon ami d'enfance te, atuni nde komema nde voyage ezali. Tokende na mikili oyene poto pombe te. Na glo ya olangi mpe soki so occasion ezali, pourquoi pas. Voilà. Merci beaucoup. Nous sommes vraiment pas arrivés à la fin Del Piro et moi dur on a nyonso ba kino hein. Oh nyonso balinga ko toyeba album, album ezobima to maxi single. C'est pourquoi c'est prévu pour fin année oyo. Fin travailler vraiment, botia biso pression te, botia biso pression te. Décembre nde baélection. Botia biso nde pression te. Décembre baélection. Botia biso nde pression te, botia biso totravaille na biso motema okita. Il faut yo kopostule na yo mpe lokwa Vincent na Didier Lacoste. Naza na bacompétence wana, parce naza na bacompétence wana, eza yango impossible te, mais botia biso pression te. Tant to travailler tranquillement, to préparer mama na biso, to travailler tranquillement, tolobengisa wana baséance na biso na police, comme ça toyebani tosala maxi single. Okomona yango next time nde mona komba groupe. Oyeba pourquoi, oyeba ngo na conférence de presse, oyeba ngo na conférence de presse. Yo oza kutu privilégié, donc ozala nini, oza parmi baprivilégié. Ezalaka kala mingi te, conférence de presse tozoorganize yango kala mingi te, semaine prochaine je pense. Semaine prochaine, sommes arrivés à la fin. Moi dire tous balandi yo numéro ya contact oyo bato bakozwa na facilité. Cabriolet. Numéro vraiment ya contact, chef d'orchestre, numéro ya contact opesaki te, bato bakobenga nde babenga te ke oseki numéro ya contact moko boyo eza 24 sur 24. Ouais, plus 243 89 940 67 67 089 940 67 67 en direct. Merci beaucoup, naturel. Moi, directeur, moi, il est en retard. Il est bon, moi, il est en retard, directeur. Directeur est en retard. Directeur est en retard. C'est carotte de suspension. Moi, directeur, moi, il est en retard. Edi Badiata est en retard. On fait ma belle. Voilà, quelques dédicaces parce que nous sommes arrivés à la fin. J'étais vraiment contente de recevoir dans le plateau l'invité parle avec Megastar. Moi également. Gloria Olangi, une américaine père de Congo, Beyoncé, la mannequin de la presse. Yo bongo. Yo bongo na biso. En tout cas. Oui, big nasepeli kosala émission no makasi. Merci beaucoup. Natalaka baémission na yo, oprésentaka bien, okontinue otravaille boye. Nasepeli parce que okende nango mpena bien, ebandi eti na suka eke on sent le professionnalisme, donc omaîtrise mosala na yo boye nde ezalaka. Na profite na occasion mpo napesa baninga na ngai nyonso na poto, Paju Simba TTC, poto eza na bakolo na yango. Paju Simba TTC, mon ami de tout le temps Blaise Mokio Drone na Londres, ya Boga leader, mon ami Joe Francisco na Belgique, na bosani te Serge Palmi de tous les temps. À suivre. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Poto ezanga bakolo nango, scope eza poto eza yo te, eza yo te. Poto bapoto na kolo nango ezaka biso to bangulu te. Moni bino boza bangulu te. Ndenge bato babengaka bato mosusu na Kisasa oyo baya poto nsima, babengaka bangulu. Kombo oyo nga nasali te, kombo oyo toyokaka kuna, c'est-à-dire poto eza na bato, eza na bana ya poto ya solo. Naza na mingi oloba te, bao bayebi, bayebi. Oyo bayebi te. Bazalaka ndenge. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. C'était la Gloria Langi avec Del Piro, mon Belgique, poto ezala bakolo nango. Merci à toi qui était derrière la caméra. Merci à Selo Fataki. Yannick Okasongo, je te salue, hein, je suis sali. Toto Babach, merci à toi. Yaouli Moucheni, Gauthier Mascotte, Jojo Ngonda Emel, la avantageux. Désolé à mon agent privé, ma même Eline Zemba, tous Pepele, ya les Dynamo. Pourquoi pas aussi Fabrice Nteka, le boss américain. Merci aussi à Doten Djadul, tête à don de Dieu. Je te salue. Il y a des Kabongo, tu me manques déjà. Tout de vrai des langues, je vous aime tellement trop. On se retrouve c'est vendredi, le 13. Le 13 avril chez Kofi Olomide. Oh, mais je t'invite, non? La concert à Papa Chéri tout à l'heure, na Bibo. Ah bon? Ouais, faut tout sonné. Le roi de la forêt. Oh, faut tout Kofi Olomide. Viens sonné, le roi de la forêt. Fally Ipupa. Bah, si dans un déplacement, normalement, on a eu d'ici là, normalement. Faut tout appelle Fabregas. Depuis Balé Bogar. Fabregas, il y a parlé. Na peut-être que nous bottons. D'ailleurs, Christian de Compte, nous avons avant hier. Papa S. Fabregas, il y a parlé. Fabregas, on se retrouve avec Fabregas jeudi à la Zamba Playa, chez Novelas. On sera là pour se dire l'artiste. Pourquoi pas aussi pour un voyage pour l'Angola. Bon retour à Kinshasa, l'artiste LBG Rambode. Les Boganga nous invitons à Repner. On sera là le jeudi. On sera là pour voir l'artiste LBG. Merci à vous tous. Haute Balinga Rabiso, tout le sage de LBG. Joyeux anniversaire à toi, Zezola, mon agence privée. Tout ça, cas devant nous, c'est Château. Merci à toi. Ezaki Micro Nabiso, tous obligés à rolongoler en gros. Tout ça, la Moussa Modi France, biso tous arabes vétérans quoi. Ah bien, on en pleine émission, ouais. Botoli au micro Nabiso. On se retrouve prochainement, bye bye. Merci. Ya sika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie. Restaurant L'Orangerie, kuti ya kusia balala. Na spécialité na bango, poulet au makala. Poulet au makala, Suka n'elengi. Basuki wana te. Olingi kolia bio, yaka mbangu na restaurant L'Orangerie. Na service na bango, cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo, nyonso ezali. Kote masanga kutu bosana e, po nyonso ezali, ata kutu masanga ya pompe bazopompe pe ozomela ya malili. Otuni nga adresse eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Et bongo chaque samedi, la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyandankala, twende! X-Bass, Marandura. Franck Stemay.